أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Matoto nyuso ya Allah subhanahu wa ta'ala oyo azana a société na bonzambe naye pe na kumisi na témoigner pe kama nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam za prophète naye asuka oyo atindaki na mokili na période oyo ya mihadhara tozosala na période tulobaki na chaque période il faut tozalaka na eloko ya rappel ya événement ekweyaki ou bien ezalaki na saison wana ou bien na période wana mpona nini to se rattraper to ibandenge ya kosegide na kozongela religion na biso oyo toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam atikela biso. Namoni alhamdulillah to progresser na ndenge ya bien ya kitoko. Namoni ke batu ba profiter po ezali chaque saison soki tolandela kaka boye. Toyebi chaque saison okomona ndenge changement na kati ya société na bavi na biso, changement kokota na bavi na biso, changement kokota na kati ya société na biso, changement ekokota na kati ya islam na biso. Na ba oyo baza ba musulman te kokota religion islam parce que bamoni ke religion islam ndezo guider batu nyonso biloko nyonso na ndenge ya trois chemins. C'est là, c'est simple. Tout ça, par exemple, il y a un mot qui est belé. Ce qui histoire est un mot qui est Indonésie. Tu es bien les lots, mais tu es bien que grand pays très populaire. Donc, pays où la grande popularité musulmane, dans mon Kili, c'est l'Indonésie. Histoire ya Indonésie ko changer babibana ki bouddhiste ba koma ba musulman. Pour le moment baza presque presque 300 millions d'habitants. La population indonésienne. Donc les premier pays baza musulman baza mingi. Mais nini nde balusa ki bango ba koma boye. Oyo chez biso ekoki ozala impossible. Les années et ça impossible pas Zambé et ça impossibilité. Wa ma dhalika ala Allah ya aziz. Zambé alobi na kati ya Torah alobi ke eloko nyonso pas Zambé eza na makasité, eloko nyonso pas Zambé eza facile. Idha arada shay'an inma idha arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Soki Zambé alingi eloko alobaka ngo nini ezala ekomibe ezala epekozala na seconde. Voilà ma casse en Zambie. L'histoire d'Indonésie, il y a 6 personnes. 6 personnes. Les 6 personnes, voilà, qui pays pour les musulmans, à 96%. 96% donc, chez Bisso, est-ce que c'est impossible ou c'est possible? C'est possible. Et pas en Zambie, c'est possible. Ce qui a changé. Changement ekoyande na pas na ngai et pas na yo et pas na ye. Changement de ndenge yaka. Siko ko tala te ba bizaleli ya mabe ya moninga yo kolanda ya mabe. Tika ye alanda yo ya bien. Changement de ndenge yaka. Siko ba silsila bien ba chaîne ya ba bihadara otozo sana. Na période ya moi oyo abotama kintoka na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oyo ndeza ko veiller, oyo ndeza ko réveiller, na ko lamusa signification ya kotosa anniversaire na ye. Totangi eloko nini to profiter na mo na anniversaire ya kobota matoma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eloko mnene lekiti. To ezo kontena lisanga na biso yo
toza na kati ya dhikr, toza na dhikrullah, toza na kati ya salata la Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toza na kati ya nini ba ange bazo sambela ba maghfira pona biso. Teme alelo ezalaki pona nini? Teme alelo ezali ndenge nini kolinga prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nde sishali kolinga prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. D'abord nalingi toyeba nanu soki tolobi kolinga prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam elingi koloba nini? Nzambe asi alobi na kati ya Coran alakisi biso, il faut donc a ordonné biso, atie ordre ya kolinga prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba hadith eza ebele pona nini tolanda na kolinga prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mais siko kolinga bolingo ana ya kolinga toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam pona na confirmer na solingai na koiba mo ndenge nini ndenge ba sahaba bazalaki kolinga ye ngape na koma na niveau na kolinga ndenge ba sahaba. Donc c'est impossible te tolobaki pa nzambe loko nyonso c'est impossible te, c'est impossible. Mais est-ce que yo ozo fournir effort ya kolinga prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndenge nzambe alingi na ndenge ba sahaba bazalaki kolinga ye na ndenge batu ya bien ya bolamu na kati ya umma ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bazalaki kolinga ye? Est-ce que yo ozo fournir effort wana nde solingi toleba bolingo ya prophète il faut ezala ndenge nini? Soki tolobi kolinga moto preuve faut ezala nini moto abolinga? Place ya bolingo zabi, place ya bolingo zabi awa na motema, place ya bolingo za nini na motema. Bato mosusu bakoloba te kolinga moto surtout na ndenge ya prophète, bamisusu balobaka o te kolinga prophète il faut sala kaka suna na ye kolinga nde élection ezolinga prophète wana eza prévu te. Mpona ngai soki olobi ndenge wana eza prévu te. Mpona nini? Bolingo eza nde place nango awa. Tokoya komona ndenge basahaba bazalaki na bolingo wana nde bokokonfirme ke place ya bolingo eza nde na kati ya motema. Mpo soki olingi moto, soki action ya moto elakisi kolinga ye, soki action moto elingi kolakisa ye kolinga ye, ennemi na yo mpe akoki koimite action na yo. Est-ce que alingi yo? Alingi yo te. Mais moto oyo alingaka yo eza automatiquement akobanda kaka kolanda meme action na yo. Wana nde différence place ezali ya différence ezali o ngasa nakobanda kaka kosala action na ye ezolakisa nazolanda ye mais nalingaka ye te. Lelo na dunia lelo okila lelo na ba ennemi ya ba musulman mosusu bazo pratique biloko mingi ya sunna prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Est-ce que bazo ninga prophète chaque jour alhamdulillah bazo yoka ba miracle ya Korah boyoka ke pa Cheikh Ahmad Kisesa azo toucher na kati ya Korah. Mais siko na ndenge kaka azo toucher na Korah na basuna pe miracle pe basuna ezomonana oyo basahaba baebaki tina nango te mais ezomonana na mikolo. Ezomona na mikolo basuna ebele bazo découvrir yango. Mpona nini? Donc elingi kolakisa biloko nyonso ya prophète Mohammed eza na Korah eza na miracle, basuna eza na miracle. Mais action ate ennemi na yo akoki kobénéficier na idée na yo mais alingaka yo te. Sikoyo place ya bolingo eza nde na kati ya motema. Bolingo place nango eza na kati ya motema. Voilà, il faut toluka ndenge ya kolinga prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam shok ila rasulillah. Donc bolingo kozala na posa baswaba bazalaki nde na posa lokola prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki mpe na posa na biso posa ya ngai na yo. Prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki na posa wana. Siko posa wana nde il fallait nde do signe ya liboso ya bolingo ozala na posa wana, ozala posa ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zabe alobi na kati ya Qur'an biki alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul
nzambe alobi ndenge wana na kati ya Coran alobi baoyo bandimaki ye epi bakumisi ye awa tozoloba kokumisa kolanda te sura kokumisa ye oyo balandi ye alladhina amanu bihi wa azzaruhu mamana azzaruhu elingi kolakisa nini adhamuhu donc kotie munene kokumisa ye na ndenge ya munene apart kimonene ya nzambe prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde mana azzaruhu donc okumisi ye na ndenge ya suka ya ekelamu nyonso bikelamu awa tozola nde bikelamu moto mosusu alobi te soki okomisi ye ndenge wana okomisi ye lokola te nzambe tolobi bikelamu estce nzambe aza ekelamu ozongisa kaka nzambe aza ekelamu te donc okomisi ye donc yazala prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa naswaruhu donc bazosalela ye nusra na banusra place nyonso elingi kosala nusra prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam bazalaka liboso nusra elingi koloba nini nusra kumunusuru elingi koloba nini nusuru plutôt protéger contre ça c'est ça que sauver mais elingi ko sauver te protéger protéger elingi pe na basasa na nusra elingi ko protéger ko sauvegarder donc prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakani sens commis alladhina wa nasaruhu siko nusra wana il faut ezala na ndenge nini nusra wana il faut ezala nde epana yo moko nani ezala te o toyokaki o prophète badesinaye caricature de tobimi libanda tobandi koganga te wana kaka te wana eza jusu eza parti moke mpona nusra nusra il faut banana yo moko nani ose contrôler yo moko et pas prophète atala yo na ndenge atika alingi ozala wana nusra liboso nusra ezala nde na ndako na yo ezala olingi kokende kosala nusra libanda or ke nusra liboso eza nde na kati ya ndako na yo kosala nusra prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezala nde na kati ya nini na ndako na yo ezala epai ya bana na yo nusra epa yo ozala bana me bana wana baza éduqué par na nzela baza éduqué na bato ya nzela baza éduqué na quartier baza éduqué na yo te na éducation ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam omoni wana nde nusra ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikoyo résultat eza nini baoyo bandimi ye bazokumisa ye bazosalela ye nusra ezala biloko nyonso miso na yo sala nusra miso na yo soki osala yango trahison ya miso na yo ozotalela yango biloko oyo nzambe apekisaki wana mpe ozosalela prophète nusra te po miso wana ekomona prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam te miso ezosala biloko ya mabe haram ekotala elonge oyokaki ndenge che alobaki lobi ndenge prophète azalaki sikoyo prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mokonzi na ye wana na ndenge azali autorité na yo sikoyo miso na ye asalite wana osi otia basalite kotala ba telefone portable na yo na ba internet na ba nini ozotala biloko mabe miso na komona prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam matoi na yo ezoyoka biloko mabe mariba banini donc ekozala pene na prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam maboko na yo na makolo na yo na ba parti ya nzoto na yo nyonso tina libumu na yo nyonso ifo wana eza nusra oya na nusra no banda na yo moko na ndako na yo famille na yo omoni ndenge ozokende ti ndenge ozokende siko libanda kosalela prophète nusra wana nde nusra ya solo résultat na bango eza nini ulaika humul muflihun donc bawana nde basi balongi kolonga koresira bawana nde basi balongi epai ya nani epai ya nzambe wana maana ya kolinga prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam verset mosusu nzambe alobi na kati ya Coran alobi ke qul in kuntum tuhibbuna allaha قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيراتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله
fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Verset yo ezala biloko 8 nzambe alobi na verset yo. Biloko na 8 ezala verset yo. Soki ekozala oto toucher nano verset coranique mibale. Na toucher ka verset na coranique mibale pona bolingo prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soki babiloko na 8 eko privilégier yango par rapport à prophète Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yebake oza donc yo aussi donc okolonga te et pas ça mais okolonga te abandini soki okotia papa na yo na mama na yo okotia bango bolingo na bango ya papa na biso nyonso toyebi bolingo papa na mama ezalaka likolo. Mais si kosoke kozala l'équipe prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kati ya motema wala azoloba na kati ya motema yebake okolonga te ya mibale alobi abenako bana na bino soki nga na tie siko mwana na ngai nalingaka ye makasi donc ti nakomi ata kobosana ata prophète mpona mwana na ngai mpo nalingaka ye mingi okolonga te wa ikhwanukum ndeko na yo bandeko na yo okomi koprivilégier bango donc bango nde bazalaka okumisaka bango par rapport à prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam okolonga te na bana basi na bino mwasi na yo olingaka mwasi na yo makasi donc ti okomaka ata okomisa prophète na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpona mwasi na yo donc mwasi na yo nde asa otie numéro 1 ya bolingo na kati ya motema atozoloba nde na kati ya motema okolonga te wa ashiratukum yo lobi abonga na sala ya tel tribu biso de tribu na biso de sala kaboye donc au privilégier tribu na yo par rapport à prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam okolonga te na misala oyo bozo welela pona koluka vie mbongo bozo luka butu moyi wana 6e otiango donc mutu na yo mobimaki depuis tongo ozo se rappeler que prophète Muhammad héros ce qu'il n'a qu'à ça il fallait ça dans la mosquée il fallait attendre ça le sabo place azali mais yo ozo sala ndengana te donc privilégier bongo okolonga te wa tijaratun takshawna kasadaha na misala na bino donc mutu mdoge musala azobanga musala donc mususu azobanga musala tabaye baete soki azalaka kutata misima pona nini azobanga musala ou bien commerce na yabe soki na ke kosambela donc ba client na ko rater ba client okolonga te donc musala tijara bino wala okolonga te na bandako na bino bozotonga bandako na bino bozotonga butu moyi bandako na bino okoki komona wala nde suka yebake ozosala yango me ozotika yango ekolanda yo pete leba soki oprivilégie yango ekomi nde liboso olingo na yo par rapport à prophète nzambe na prophète na ye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yebake osi bokomi ke osi boderouté wana de verset ça verset na zoloba donc ils ont privilégié bolingo ya nani ya prophète Muhammadun sallallahu alaihi wasallam koleka biloko nyonso à part nzambe kaka na bikilamu na ye sikoyo Sayyidina Anas ayebisi biso na hadithi boye hadithi sahih rawahu Muslim alobi ke thalathu man kuna fihi alobi thalathu man kuna fihi wajada bihinna halawatul iman هذا حديث صحيح رواه البخاري ومسلم alobi makambo 3 biloko soki bozala kati 3 biloko wana donc yebake aussi okomi na niveau ya iman donc foi na yo eza stable parmi biloko wana 3 na toujours eza na sujet na biso parmi biloko 3 an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma donc azala Allah na prophète na ye toma na ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam azala suka ya bolingo na yo na kati ya motema na yo donc yende azala donc au niveau soki bolingo ezalaka na ba niveau oya suka ezala nde ya Allah na toma na ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam jour moko na kiso moko elekaki jour moko c'est na Omar ayaki et pas prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayebisi ya Rasulullah ke
ana uhibbuk min kulli shay illa nafsi alladhi bayna jambayya. Alobi ya Rasulullah toma nzambe ngai nalinga kayo koleka biloko nyonso nzambe akila yo ndoza moni koleka biloko nyonso nzambe akila sauf eloko kaka moko alobi nini alobi ke molimo na ngai kaka donc ngala molimo na ngai kaka ndeza privilégié yango koleka yo kaka prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Réponse à prophète ezalaki ndenge na ndenge alelo bamisusu akoloba soko lobi ndenge wana ekomi shirki eza bongo te mais prophète alobi ndenge prophète ayebisi eke alobi ke la ya Omar alobi la ya Omar hatta kuna ahabbu ilayka ala min nafsika alladhi baina jambika nazala na bolingo na motema na yo koleka motema na yo molimo na yo bolingo niveau nani esa bolingo niveau nini bokotia mona niveau nini donc olinga prophète donc koleka ta motema na yo na molimo na yo olinga prophète koleka c'est dans wana lobi soki ndenge wana baswabe ezalaki lokola biso te toyoki eloko lobika soko obimi na mosquée obosani na yo baswabe ezalaki soki bayoki kaka eloko epa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ou bien verset kitaki basalele yango soki tolobi basahaba bamemorizaki kora bango nyonso bamemorizaki kora mobimba te eza moke tokoki okonte basahaba bamemorizaki kora mobimba basa tokoki okonte bango basa mingi te mais mpona nini mpona secret ezalaka moko bango babandaki kosalela akomemorize verset oyo amemorize yango soki apratike yango nde amemorize yango moni secret la moni nde niveau basahaba bazalaki nango exemple kola biso lelo o mémoriser kora 6 mois 2 ans mémoriser na yo OK ko mémoriser c'est très important et ça fait tout donc ça pour faire beaucoup makasi mais nazolo ba na différence ba sahaba prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biso ndenge tozali pour le moment sikoyo c'est de Omar a tourné kaboé alors bi aybi prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah al-an yani alobi ki boye kubanda boye donc na seconde oyo okomi nakomi kolinga yo koleka biloko nyonso ya biloko nyonso za bekela ata molimo na ngai oyo eza na kati ya nzoto na ngai. Prophète a répondu nini? Prophète alobi al-an ya Omar al-an ya Omar al-an ya Omar alobi donc boye sikoyo donc imani na yo sikoyo ekoki imani sikoyo ekomi donc ezalaki 50 tala sahaba lokola Omar imani ezalaki 50 mpona nini atiaki prophète donc nsima ya molimo na ye bokomprendre siko molimo tozolobela siko Anas alobi anyakuna alobi na hadithi mosusu akonfirme na maloba ya Sayyidina Omar wana anyakuna hatta kuna haba ilaika min waladika ووالدك والناس اجمعين donc رواه مسلم alors نزل kodale olinga ngai na motema na yo koleka mwana na yo na baboti na yo na batu nyonso moki wana prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nde bolingo ezosenga na chaque soki ya solo tolingi tolanda prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam eloko ya liboso to confirmer bolingo wana eza na kati ya motema na biso place ozali eza kaka soki okomi na mosquée nde olakisi kimwa donc motu nyonso soki amoni yo donc amoni yo sage mais soki obimi libanda oza sage te ozala mosala na yo zala kaka banda kolandela kaka prophète ndenge azalaki vivre na bato bien zala na bato nyonso bien comportement na yo ezala très bien omoni ndenge prophète azalaki banda kolandela bizaleli ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana mutu wana nde esalisaka mingi zela kolanda prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde ezela bato mingi balonga na mokili oyo donc baréussir ata na bavi na bango quotidienne kolanda kaka prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam zala na mosala na yo bon comportement osololaka na bato bien
on s'échangeaka donc oza atmosphère na moto nyonso na ndenge ya bien lakisa bango ke olingaka religion na yo oza complexe na religion na yo te bakobengana na mosala beipa ke risque eza nde par Allah soki bakobengana yo na mosala na yo mpona religion na yo lobake kaka arrazako huwa man Allah moto apesaka risque eza nani Allah eza mosala na yo te moto apesaka risque eza Allah soki yo okotika eloko mpona Allah yebaki Allah akomi gara ya vi na yo soki bakobengana yo mosala mpona osalaki yo mpe osala okoma sikoyo osali eloko yango na sagesse islam etindi biso toza na sagesse kolakisa komi kosala orgueil te islam ezopekisa orgueil donc okomi kobeta tolo ozosala na compagnie na société ya bakafir oza na société ya bakafir ekomi ere ya priere ya ijuma bon nakelanga kosambela islam epekisa ndenge wana malgré que kosambela eza nzambe malgré eza kokende kosambela landa bizalela prophète azalaki ndenge nini azalaki moto ya respect kende pas responsable yebisa responsable nalingi nazwa permission ata ya 30 à 40 minutes nakendeka priere narozonga ou bien une heure du temps oyo moko calculer par rapport ya andro ozalina par rapport à mosquée soki eza priere ya 5 ya dohori ya lansere soit ijuma yo moko obalanse yango soki ya bapriere eza mosika na bamoske arrange ososololi na chef na yo mpo priere erate yo okotaki na 6 heures mosala okozonga 18 heures okoma na ndako 20 heures priere ya dohori lansere bagare bensha eleki yo oyo akosangisa nyonso mpona ka mosala te senga permission patron alingi nasenga te toza bakretien yo ngai kutu nani nakutani ata na motu moko te alobi ke nga babenganaki ngai na mosala mpo nazalaki kosambeka nani nakuta na motu wana te mpona nini soki outilize yango na ndenge ya sagesse na ndenge ya respect bakoboya pe te mpona nini bamoni comportement na yo eza nini eza kitoko mais soki yo d'origine oza orgueille oza na atmosphère ya coopération na kati ya société na yo te na kati ya mosala place ozosala oza coopéra na bato te bato wana azoloba ezala kafir oza nini soki ozosala place ya risque eza place ya risque biso na bakafir tosangani na nini biso tosanganaki bomoto walakad karamna nzambe alobi nini na kote ya Koran walakad karamna bani adam tosi to honoré donc tosi to honoré bato nyonso nzambe alobaki bato nyonso alobaki bamusulman te alobaki bacroyant mpe te alobaki bato nyonso moni sikoyo soki ozosala pacte ozosala sala kaka na balimite na yo coopéra sala bien religion na biso eza religion ya comportement religion eza comportement eza babiloko mosusu te o il faut lobaloba nde balanda yo te religion bato mingi bakotaka na religion islam mpona nini comportement nde bazokota islam oyokaki kristo alobi cheikh rajab alobaki kristo ya mama prophète asalisaki ye après kokoma na ndako na ye akomi kopesa ye toli mama akomi kopesa ye toli o mwana na ngai oyokaki kristo bozalaki awa bino nyonso omoni comportement prophète abi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asalisi mama oyo aza musulman te amoni kaka age na ye aza lokola mama na ngai asalisi ye amemeli ye prophète na biso Muhammad wana nde comportement kovivre na moto oyo aza musulman na moto oyo aza musulman te lakisa ye bolamu wana sikoyo tozongela na teme na biso prophète alobi ke bolingo na ye eleka bolingo eloko nyonso bikelamu nyonso bolingo ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam eloko yango eza confirme na basahaba bolingo wana eza confirme na basahaba ezalaki jour moko prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutani na Thawban maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam Thawban azalaki sahaba et puis azosala mosala epai ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam mais wakana shadid al-hubb li nabi sallallahu alaihi wasallam wa qalil sabra ala mufarakati Thawban azalaki kolinga prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bolingo moko donc ya excès ya koleka limite na ndenge nini
donc bolingo nanu ya koleka limite et puis bolingo kakate azalaki pe na patience te aza afanda donc prophète place prophète azali donc prophète azaboye ya azala libanda te donc alingaka kaka afanda kaka place abanda komona kaka elongi ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam jour moko prophète ripe sikoyo attirer attention atalier alobi Thawban ma bika ya Thawban ma yughayyiruka lawnuka ya Thawban akutie Thawban wana sahaba wana asia changé a kondi donc a changé pe na couleur donc a kondi lokola moto lelo tozolo bato bazaba baladia mabe a kondi ya mabe a changé pe na couleur na ye prophète alobi eza nini oza na nini alobi ya Rasulullah naza na tala pasi ata moko te naza malade ata moko te nazo eloko moko ezoswanga te naza kana eloko susi ezaka moko susi nini alobi ke susi wana ya Rasulullah ngai nazalaka kaka soki kaka nakomi mosika na yo donc yo oza na ndako na yo nga mpe nakesi ko na ndako na ngai ubie yo oza quelque part nga place nazokoma te nazalaka donc nazolenga donc nazokoka te donc nakoki ata kolia te nakoki ata komela te donc il faut kaka nazalaka entourage na yo nde nazoyoka bien mais soki nakoka mosika na yo donc nde situation naza na kati prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam atali biloko ezotala wapi na motema biloko ezotala wapi na motema wala nde nayebisaki bino bolingo eza na kati wapi ya motema koloba te bolingo il faut kaka nasala basuna kaka te luka bolingo ya prophète Muhammad ozala na bolingo basahaba bazalaki nango directement verset nzambe akitisi ange Gabriel na verset ya Coran koconfirme mutu wana omoni bolingo aza nango etie moto donc akomi dépasser basusi akondi ya makasi verset ekokita ekokite par prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam elobi يقول الله تبارك وتعالى na suratu nisa nzambe alobina kati ya Qur'an wa ma yuti illaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Nzambe akitisi verset akokonfirme bolingo ya mutu wana eza bolingo ezotala motema na ye. Alobi nini Nzambe? Alabi mutu oyo nyonso azotosa Nzambe nakolinga Nzambe prophète na ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakotosa ye yebake aza akozala donc niveau na ye tala niveau azalani azalaki mutu ya musala aza sahaba azosala mpe misala mpe ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam même nakimusala wana donc misala na ye nakimusala wana Nzambe akonfirme ke akozala parmi Nzambe amatisi ye grade bolingo kaka tala place bolingo ematisi ye akozala na ba prophète nabiyina akozala na ba prophète akozala na ba shuhadai donc ba martyre bo bazobunda pona nzela Nzambe pona religion Nzambe kende nini liboso akozala na bango na ba salihina na bato bazaba tosaka Nzambe na kati ya umati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akozala bango esika moko nini ematisi wana ematisaki ba kolobela na munoko ningaka rasul te bolingo Nzambe amonaki ezo donc amonaki motema na ye amonaki akonfirme ndengwana esuki kaka epai ya Thawban mona rasulullah sallallahu alaihi wasallam te esuki epai na ye kaka te basahaba baza ebele boyo bazalaki na ndenge oyo Thawban azalaki nango jour moko prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki na basahaba na ye prophète azala basahaba moko abimi moto moko akoti fadakhala rajul wa qala ya rasulullah mata saa atuni prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah donc agagi mungobo basahaba batondi ya azoleka kuna nabi ya rasulullah mata saa
et prophète jour ya suka ekozala jour nini baswahaba batourne boye batali baswahaba mpona korespect oyo babandaki kotosa prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ezalaki donc mutu soki alakisi atake esigne ate ya mosika ya politesse bazalaki prêt balokola basedina Omar bazalaki prêt abimisa epe akata kingo directement bazalaki na subra te batali mais sikoyo bazalaki kaka na réserve moko akoki kosala ngo liboso ya prophète te fo donc amoni ke atondi colère mais akoki kosa exécuter te mpona nini aza liboso ya nani ya prophète Muhammad kotosa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wana boyoki ke baswahaba bazalaki soki bazofanda na lokola boye tofandi boye baswahaba prophète aza liboso na bango swahaba position ya kofanda nango akobouge ata moke te balobaki eyaki na badisi ndenge nini elobi ata ndeke ekoki koya ekokanisa eza nzete eza banzete nde bafandi boye nzete ndeke wana ekoki kofanda na motu ya moko na bango donc na ndenge base concentre kotosa donc azomona soki abouge ka moke eza lokola asali kimo impolitesse devant prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tala makasa ndeko ers moto wana atuni prophète wana mata saa alobi jour nini nde eza jour ya suka prophète atali alobi ke wa madha adadta laha madha adadta lisaa alobi on se prépare na nini mpona jour yango ya suka on se prépare na nini mpona jour yango ya suka alobi ya rasulullah ma adadtu laha kathratu salat wala zaka wala sadaqa illa anna uhibbu allaha wa rasul Allahu akbar donc alobi ke ya rasulullah prophète tunie on se prépare ni mpona jour ya suka sahaba wana alobi ke ya rasulullah nga na sa prépare na baprière ebele te bazaka mingi te donc naza na bazaka mingi te naza na baprière mingi te naza na basoum yani gene nazokanga mingi te mpona nazomibetela tolo biloko wana nde ekosalisa nga na pese na balance na nga jour ya suka mais nazaka na eloko moko nalingaka Allah na toma na ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophète Muhammad aliyobisa kene prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyobisa almar'u man ahab alobike mutu nyonso akozala na mutu oyo alingaki mutu nyonso akozala na mutu oyo alingaki bolingo oza nango tala bolingo na yo na motema na niveau ya bolingo oza na motema na yo ya suka nde mutu okozala na ye jour ya suka tala siko place eza très sensible sikoyo bolanda yango siko makambo bolingo bien très sensible bolingo na yo ya suka soki olingaka tel mutu par rapport à tel mutu okozala nde na mutu wana sikoyo sala keba mutu nani ndo olingaka mingi mutu nani ndo olingaka mingi soki olingaka nde prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi okozala na prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam po akonfirme na oyo soki esolo olingaka nde ala na prophète na ye basi okozala nde na prophète na ye na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo mpe balance bolingo na yo na motema na yo almar'u alobaki nini naza na baswala mingi te naza na bazaka mingi te naza na bashene mingi te naza na biloko mingi te mais eza kaka bolingo kaka nazaka nango eza kaka prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam nzambe na prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam nzambe prophète alobi almar'u man ahab hadith sahih eza hadith sahih donc mutu nyonso akozala na moto oyo alingaka esili hadith yoka sikoyo Sayyidina Anas bin Malik alobi biso alobi nini atangisi biso alobi ke wallahi ma ra'aytu ashabu rasulillahi farihu ba'da al-islam bi shay'in mithl ma farihu bi kalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ma man ahab Anas atangisi biso alobi nini depuis islam weyaki nani namoni baswahaba basepelaki na ndenge namoni lelo basepeli koyoka prophète alobi ke mutu nyonso akozala na mutu oyo ayilingaka jour ya suka donc baswahaba wana bato wana basambelaka te basambelaka babibisaka zaka te babibisaka zaka bango baswahaba
basalaka jeune te basalaka ba jeune bango te ba numéro 1 et pas prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam bango nyonso islam bango no numéro 1 mais basepela balobi ke basepela kite na eloko oyo na basepeli mingi te lokola basepela ki na ndenge prophète alobi ke mutu nyonso akozala na mutu oyo zuru suka na mutu oyo azalaki kolinga ye na motema na ye oyo place bolingo na ye asuka sili wana ndio kozala na ye zuru suka yo sikoyo tala soki olingaka bato ya mokili olingaka moto boye soki musicien soki footballeur soki papa na yo soki mama na yo soki nani na nani wana ndio kozala na ye tia mwana mutu na yo wana ndio kozala na ye sala keba ezala ta mutu bien zala ta na mutu moko lingaka ye wallahi ngana lingaka mutu oyo pona Allah pona nini pona azala comportement ya islam ya bien azala na ndenge islam ya bien en tout cas frère ngana lingaka yo makase pona monike uzala zela bien okozala na ye pona nini azosala ezala hadithi mosusu yake hadithi sahih ndenge mosusu elobi ayaki moto mosusu atuni prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi ke ya rasulullah omoni ndenge nini nalingaka moto boye pona ba misala na ye ya bolamu asalaka nalingaka motu boye pona misala na ye ya bi asalaka me nga nasalaka misala na ye te nasalaka misala na ye te me nalingaka ye kaka pona naomoni ke azosala misala ya bien ya nzambe me nalingaka ye pona ndenge wana prophète alobi ke atuna alobi ke anta maman ahbabta alobi yo okozala na oyo ozolinga okomprendre nakanisi eza clair prophète a répondre ke yo okozala na oyo olingaki siko yo mutu na mutu abalanse yo nani nde olingaka olingaka ye mpona nini soki aza mutu ya bien yebaki akosimba ye bokozala na ye na paradis na soki ape aza mutu ya mabe okozala na ye wapi okozala na ye wapi eza eloko kokanisa chaque jour wana basahaba bazotangisa biso kolinga prophète Muhammadun sallallahu alaihi wasallam esuki wana kaka te mpona basahaba bolingo bazalaki nango tala mama ya mpona nini bolingo tozoloba bolingo mpona nini moto nyonso na ndenge nzambe akela biso bato eyaki na baadul athar elobi ke jubilatil qulub ala man ahsana ilayha milimo nzambe akela milimo ekendaka elingaka moto par rapport na bolamu moto wana asalelaki ye wana ndenge nzambe akelaki milimo eyinaka mpe motu na contraire mpe eyinaka mpe motu oyo asalelaki ye mabe jubilatil qulub ala man ahsana ilayha donc moto soki oyokaka epa na ye biloko ya bien molimo wana ekolinga ye soki asalelaka obolamu boye olingo ekolinga ye sikoyo tala sikoyo nani nde ayelaka yo biloko ya kitoko prophète ezala liboso numéro 1 ezala prophète na biso Muhammad siko soki akozala nde numéro 2 na kati ya motema na yo okokende wapi jour ya suka mama ya Anas bin Malik mama na ye sikoyo Anas toyebi bino nyonso boyokaki kiswa boyokaki Sheikh alobayelaki yo elobi mama Anas bin Malik ayaki na Anas aza kaka na mwana oyo moko mama Anas aye na ye eba prophète Muhammad ko bolingo azalaki nango mama asacrifie mwana na ye amoni eloko moko te po ye mpe azala na mwa regard donc prophète mpe atiele mwa miso mama atiki ki bolingo ya mama na mwana bolingo ya mama na mwana en tout cas eza eloko moko sacré wana ifo kondima ngo eza eloko moko donc le seul motu akoki kondima ase sacrifier vi na ye akufa yo otikala eza ka mama na yo moto ya mibale azalaka te moto ya mibale azalaka te eza ka mama kaka yo moko mwasi na yo te papa na yo te mwana na yo te ndeko na yo te bato ekolo na yo te ata soki lelo bazokomisa yo mais soki ekomi sikoyo place ya sacrifice mama na yo kaka ye moko mama na yo soki bamatisi likolo balingi babwaka yo baboma yo akomata likolo okweya ensemble ye mpe akufa yo okufa ye mpe akufa alingi amona yo okufa liboso na ye te eza ka mama na yo Anas mama na ye aye na ye pa prophète Muhammadun sallallahu alaihi wasallam
akomi pe prophète Muhammad alobi ya Rasulullah ngana sana eloko moko te na pesa yo en tout cas ndalingaki na ya na eloko donc na sana eloko moko te mena sa na monaki na ye la mwana oyo mwana ageni 8 ans mwana 8 ans mais au moins que mutu a sacrifié maman nalo a se séparé na mwana na ye mwana sana na 8 ans pour nini akiapesi prophète Muhammad prophète asale la kayo ata moi misala ya mike na kati ya ndako lokola prophète soka leke eloko moke donc ayela sasa ndenge wana prophète aboyela kiete atike wana est-ce que mwana 8 ans kokikosa mutu mosala mais prophète kaka asa prophète ayebi ke oyo asa moto akosalisa donc eza moto moko asa vision azomona mais sikoyo ana sebimaliki wana azalaki mwana lokola bana te azotangisa biso mikolo boyoka mwana 8 ans ndenge azali afandi ya Rasulullah azana pa prophète alobi ya Rasulullah ya Rasulullah uridu shafa'atuka akun maka fil janna nalingi osala nga shafa'a donc osabela pona ngai nazala na yo na paradis prophète alobi marhaba alobi ça va donc le problème était prophète a tout le monde qui a le prophète osabela pona nga nazala na yo na paradis donc awa zola na se mais alingi kaka ezala kaka wana cité tina paradis bazala kaka na prophète alobi marhaba alobi d'accord ana safandi muke alobi ya Rasulullah mena tangi na kati ya Qur'an Allah alobi ke yawma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi alobi ya Rasulullah mena zotanga na Qur'an eza jour motago kima bandeko na ye moto papa azokima mwasi na ye azokima bana na ye mama azokima bana na ye mais jour wana ya Rasulullah nakomona kayo ndenge nini mwana muke tala ndenge prophète mwana muke donc azala pusa ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alors mais jour wana ngana nakomona yo ndenge nini bato mutu na mutu azala kote na ye prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi atourne pa ana salobi ke ok nakomona na ndenge nini jour prophète na jour asu prophète alobi ke indal hawl okomona okokutanga na place birika hose lingiza lokola source eza lokola source mais puis amaya libulu prophète aza parmi botamaka inna a'tainaka kal kauthar kauthar wana zambe a privilégié eloko moko maika moko ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam jour asuka wana nde prophète akobanda komelisa bato jour wana ye moko na loboko na ye mais bato bakozala la chance soki olingaka ye awa okozwa mai wana soki olingaka prophète te okozala mosika okorate mai wana eza mai soki omeli na loboko na ye sallallahu alaihi wasallam okotikala koyoka posa na mai lisusu te jour wana mai ekozala te mais prophète akobanda komelisa bato na ye mai na loboko na mai na ye wana ya hol ayebisi Anas okokutanga na hol Anas alobi ok d'accord mais alobi ya Rasulullah tala okokanisa parce que oyo esayi te mwana moke awitanda azoloba makambo oyo eza moto mokolo alobi ya Rasulullah mais siko na hol wana place ya mai wana soki nakuti yo te prophète atali ye lisusu alobi inda surat ala surat donc okokutanga na nini na nzela surat wana tolobalelaki surat ejour elekakia surat eza nzela oyo bato eza lokola gilete eza lokola kamwa gilete tozotraverse yango sika soki okati yango donc okoti paradis mais soki masumu na yo balance na yo eza mabe okokweya na nde okei na wapi na moto ya jahannam nzambe atia biso na mosika na moto inchallah prophète ayebisi ye station ya mibale soki okutinga na hove te station ya liboso okokutanga na station troisième station eza wapi na surat na nzela oyo eza lokola ritile to bakoleka
ana salobi d'accord mais soki na sirat wana ya rasulullah soki nakuti yo na sirat te